Otiki yango. Seke bato bazotelemela festival, bazotelemela Fatshi Béton. C'est ça, oui. Pourquoi kaka Ferre abeta concert nono ya ye moko nono ya stade de martyrs, ezalaka kaka boye, batrailer, bavadame boye na boye na afuti nini te boye na, est ce que eza normal? Suivi Zakayi Baba Basue, il a dit mpo na osala eloko na Congo réussi, il faut ozala bien na Fally. Tu es sûr de ça? Bon, nga boni moni, ah, nga nakomi namona nakomi moso sentiment ele mongo akosala avie na ngai, evie na ngai kabela nga mbongo, nakozala bamesure ya kokumisa oyo, mais so nakokumisa au-delà, c'est komi sentiment conjugal. Oui. C'est comme sentiment conjugal. Yebisa na loso Ferre azali congolais te, bisika mosusu ezala wapi, culture mosusu ezala wapi lelo. Ah mais bafali bazali ba asali déjà nini? Olobi? Asali déjà nini mpona mboka? 207. Wana eza mambo ya René. Na ba ye mambo ya René. Oh mais ye nde atoko na page na ye, seke eza ya ye. Ya ye kasa. Ya so ya na bilo la fifa mpe pa René. Olobi? Yango ba lo to défaire soit disant dembela misa. Fera ko dembela mutu oyo azo vivre na 60 méga René. Donc botiko détourner ba mbongo ba caisse ya bongo détourner festival. Oh oui, oza détourner festival oyo baosala te. Donc idée eza nini? Que fallait pas faire azwi idée bien, mais il faut pas ezala ye to andila yango to nini ezala te. Après après mosusu gouvernement to ministre moko boye akita azwa soko idée wana asala yango mpo ezala lokumu na ye. Ok, o comprendre? Ouais, je omona Jean Mbele eza kaka bozele so akufa mpo botangisa bato yango. Manfere azosala lelo ba idée azosala oyo lelo tosanga na bastade, tobelela Nzambe bani mambo ya be Kongola amona te, mais Nzambe atindi motu moko apesa Ferre, atie na kati ya Ferre idée moko abe mpo eza intérêt général, mais moto abongo aza kombati, mais tout le monde fallait ozala derrière ye na nini. Soko différence nini eza na oyo l'église oyo biso ebeta na 20 mai, na 20 mai na Ferre na festival ya Ferre na nini na palais du peuple, bato bakoya te, bango bapesa palais du peuple, mama du peuple soki na palais du peuple oya ese raisonnement te ezali yo na kati oyo ezaki motema mabe. Siko mwana moko Ferre Gola azwi idée asala festival oyo eza intérêt général, échange culturel moko ya bien, esala bien mpona mboka. Azwi mbongo na gouvernement te, adétourne mbongo te ya gouvernement mpo bozala mpe contre ya mbongo azwaki, tokabolaki te, abimisi mbongo na poche na ye moko. Soki bo empêche eloko abongi esalama wana, ekomi bolingi bodétourne festival. Wana nalandi ba Brazzaville balobi vaut mieux faire que esala festival na Brazzaville. C'est normal. Baza prêt bapesa ye stade asala festival. Est-ce que c'est normal? Naokamwa te, naokamwa ku pourquoi ti sikoyo bapasteur, baprophète bazolobela yango te. Nini lisusu? Eloko bango babunda bitumbu, bango babunda banda longtemps, oyo bateya biso banda longtemps. Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci d'avoir abonné à sur Congo Source Télévision. La confiance au Boumessana kopesa l'homme seul dans un corps sain, moto moko peut être lisumu te maboko pembe likambo na moto te. Merci na bino. Tozosala ba émission oyo na mwa ba regret na mwa makambo ebele, mais tosala koboni. Tosala koboni. Je ne suis pas sur ce plateau, je suis avec Chouchou de Gaulois, yende tokobeta masolo ya Festigola, ekomi wapi, tozokende wapi, tokobeta masolo ya Ferre Gola, po komona eza Chouchou de Gaulois, donc c'est aza Gaulois. Yende tokokabola na ye vraiment plateau ya lelo, tokosoane mwa makambo ebele. Mais avant de commencer là, je salue d'abord ba etu balingaka l'homme saint dans un corps saint, moto moko peut être lisumu te. Ba etu ba soutenaka nga, je vois directement balobi Gloria Efile, étoile filante. Moi, moi, c'est mon grand Miki a bien, voilà, merci Nayo, depuis Belgique. Là, je vois directement balobi Fabrice Lombolo, Lombolo, ba Fabrice, mon frère propre, que j'aime beaucoup, Fabrice Lombolo, et puis famille Lombolo Mobimba, Nabil Lombolo, tonton Lombolo. Voilà, biso tout ba Lombolo, Lombolo, t'es na biso, donc place Tozali, merci Nabino. Là, on a directement qu'on salue Fils Yanga, depuis Sudaf, Fils Yanga, Mobali, ya yo yango depuis Afrique du Sud. Sam Koukou, le nécessaire, papa bio, vana na ngwende na yo, et puis, Pivé, petit na yo, Hassan Vungu, mtatongela, l'homme sain na kuna kata Chicago. Bientôt, toza na kata Chicago. Merci, Pivé, petit na yo, Hassan Vungu, esalinga bien appel na olobi, na lala epongi mwa kitoko. Pona solaki bien makasi. Voilà. Sans plus tarder, Chouchou de Gaulois, Gaulois ya ba Chouchou. L'homme sain dans un corps sain. Moto moko peto. Boni. Ouais, santé kitoko, santé kitoko avec esengo lisusu ya makasi, ya makasi. Mpo nayebi te soki Naza le seul moto na comprendre yango, parce que eloko nga na comprendre eza mama na nouvelle, eza mpena bonne nouvelle. Nga na comprendre yango, naokamwa te, naokamwa ku pourquoi ti sikoyo bapasteur, baprophète bazolobela yango te. Nini lisusu? Eloko bango babunda, bitumba bango babunda banda longtemps, oyo bateya biso banda longtemps, afin ekokisa. Me nayebi te soki baza kidiba to bazoyeba te, na oyo comprendre te. Obikela bato baotala biso, bakomi na baquestion. Mais Chouchou, wana makambo ya sika lelo yesi na nini, Chouchou? Au juste, qu'est-ce qui se passe? L'homme saint, omoni, totya makambo oyo sérieux. Peut-être bule lokola biso tomemaki jali longo tosabi, mais eza nga pena naza convaincu na motema, sa kozala fanatique, mais kozala pena chrétien, kozala mwana na Nzambe. Nga nayebisi bino pour votre formation, peut-être yo ocomprendre yango après, bandeko mosusu bacomprendre yango après. Afin eloko bateya biso ke mwana Nzambe aza nzela, azoya, azali koya, mais afa aza kati na biso. Basini elakisi aza ya riportage ya miso toyebela fe, mais mwana Nzambe akati na biso, basini. Basini elakisi aza mwana Nzambe. Nga kuna naloba ngo, naloba nakeku plus loin. Oyeke lelo nakoloba ke Jésus Christ anyokami koleka Ferre te. Olobi? Jésus Christ, baza contre, bazala contre ye koleka Ferre te. Ati obongisi bongo na kondima po konyokama fimbo Yesu alie. Nanyokami koleka Ferre, esanga parcours. Sete na maboko. Yango nalobi makambo Ferre azovivre eza plus ka Yesu. Yesu mpo bani baoyo baya basamba moleka nga ti basamba bamiracle koleka, pourquoi pas bani bamisu mpe na nsima ne bakonyokama koleka ye? Le frère azonyokama koleka Yesu? Oui. Tu es sûr de toi? Mpona nini te? Yango bapasteur, bokanga nao babible nanu, babonne idée euta ya Nzambe ti so Nzambe apesi olo mwa likanisi mwa eza ya Nzambe ti likanisi mabe eza ya sa. Soko Ferre azwi likanisi ya bien mbongo mpona intérêt ya mboka, eza ya Nzambe ti ka bapasteur bolobela yango ti bolobaki Jean asalaki boye, soki Moïse apakobolama, eza idée bien ya Nzambe. Moïse akabo, boteya biso yango, Moïse aza Nzambe te, botala eloko asala bien na mokili ya l'époque. So makambo Ferre azosala ya bien, bolobela yango te mpo na nini? Idée ya bien bongo Ferre azosala, pourquoi pas bokangi bango babible, totiki nango koja bamarke bani tobino mambo. Ferre azosala idée ya bien oyo lelo boteya biso bajean, boteya biso bamarke, important eloko nini ya bien na mboka? Toboyi te, eza évangile, eza mama yami, toboyi te, mais important nini? Baba, chaque époque ezalaka mpe na badécision nango, na makambo nango eyaka na chaque époque. Sera Yesu ya baja ya banini, Android ezalaka te, mais tona époque ya fe, tona baandroid, toza na ba iPhone, mais bo actualiser mpe mateya ti. Est ce que na parcours ya Ferre bokoteya motu moko mpe te abongwani? Mais Ferre, parcours na esili te, eza kasi yango te, eza kaka bozele so akufa mpo botangisa bato yango. Makambo Ferre azosala lelo, baidée azosala oyo lelo, tosanga na bastade, tobelela Nzambe, bani mambo ya bien Kongola amona te, mais Nzambe atindi motu moko apesa Ferre, atie na kati ya Ferre idée moko ya bien mpo eza intérêt général. Mais moto abongo aza kombati, mais tout le monde faut tozala derrière ye, faut tozala derrière ye. Lelo oyo mwa lelo Ferre akomi lokwa UDPS contre Balamuka. Olobi? Akomi lokwa UDPS musicalement contre Balamuka. Oh. Mais lelo mokolo oyo abaki bana mboka boinverti na mboka ti abaki oyo aza na bon boya na mboka, bozwa bainvertisseur baya. Mpo na nini? Mpo mboka na biso ya avance ti siko mwana moko Ferre Gola azwi idée asala festival oyo eza intérêt général, échange culturel moko ya be esala bien mpona mboka. Azwi mbongo na gouvernement te, adetourne mbongo te ya gouvernement mpo bozala mpe contre ya mbongo azwaki, tokabolaki te, abimisi mbongo na poche na ye moko. Soki boa empêche eloko abongi esalama oyo, ekomi bolingi bodetourne festival. Donc botiki kodetourne bambongo bakesa leta, bongo bodetourne festival. Oh. Oui, oza détournement festival oyo baosala te. Donc idée eza nini? Ke fallait pas faut azwi idée bien, mais il faut pas ezala ye to andila yango to nini ezala te. Après un mosusu gouvernement to ministre moko boye akiti, azwa soko idée wana, asala yango mpo ezala lokumu na ye. Ok. Ocomprendre? Ouais, je omona Jean Mundele, nayebisa bango bula maître, tokocomprendre yango siko cette fois-ci. Bula yuma, tokocomprendre yango. Donc balike, oui, eza idée bien, mais ah bon, tout ça gouvernement ezala ordinaire na biso, ocomprendre? Mpe en plus oyeke lelo baétranger, baivoirien na baka baafricain baomosenga festival wana. Wana nalandi Brazzaville, balobi vaut mieux faire ake esala festigola na Brazzaville. C'est normal? Baza prêt bapesa ye stade, asala festigola. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? Nga naosenga lelo Ferre aza chani mpe nationalité. Olobi? Lelo aza fier, oza Congolais, da fier obengama Congolais te. Vous pensez que ve nga soki nazwi lelo mbongo mpena nakomi danger na oinverse na mboko? Apwani te. Na bainjustice ya boye. Ok. Ok, soki ezalaki quand même concert ya Ferre ye moko, toza tocomprendre, mais asala yango mpona opposition, mpona pouvoir. Po ntango baétranger baotango eza lokumu ya Congo, kaka bato boza na baministre yango, kaka bato bona gouvernement yango. Ese loa bongo, ese bokozala motema mabe na eloko ya bongo? Yo moto oza na poste yango, bon, totana soki ozalaka na ministère ya justice na nini na nini, na baministère na bino, boya eloko nini comme souvenir oyo peuple Congo aza nango? Ministre ya art, moto kuta nga atelema makasi, abeta sete, eza ministre ya culture, eza voilà. Donc azali babi te, eza mpona avantage, soki mpona avantage ya ministère na ye, culture na ye, c'est ça. Mais omona banso baza bouche bée, ozwaki idée wana te. Mais au juste, qu'est-ce qui se passe? Ferre Gola azalaka na yombo, tobenga yango yombo to tobenga yango nini? Po makambo ne nyonso tu ezalaka kaka na babitumba. Omoni, babundisaka kaka oyo eza ce qui est cher, ce qui est potentiel, babundisa yango kaka. Lelo na baka Ferre, lelo nga na s'attendre na ponctualité. Ferre aza nango na nyonso, Ferre aza na richesse, Ferre aza musicalement na art na biso. Nana obanga nde Barwandais nde, to Barwandais, c'est trop dit, barebelle nde baya baluka biso Ferre, parce que lelo na biso, pour votre information, selon moi mpe nayebi ke ndenge mpe tozomona, Ferre lelo azali mosusu cher plus que même ata barichesse na biso tozala nango na Congo. Pardon? Diamant etongela biso, diamant etongela biso nini ya bien na Congo? Cobalt eyela biso nini ya bien na Congo? Voilà. Oyo tozala soki na banini, na bagaz, banini na bango nini, Congo tolelaka babela yango yemata. Baso eza toa pays les plus riches, babiloko wana, barichesse wana memi eportele Congolais nini? Mais en fait, ozwa eloko moko, likabo moko oyo Nzambe abonza, abwaka ye na Congo. Nzambe yo asi, Nzambe akoki mpo ozwa Ferre, abwaki na Côte d'Ivoire. Voilà. Yebisana lelo, so Ferre azali Congolais te, misika biso ndenge ezala wapi? Culture biso ndenge ezala wapi lelo? Ah, mais bafali bazali. Asali déjà nini? Olobi? Asali déjà nini mpona mboka? Abete bino desini, komona titre yango nini? Kunde Bembe, nzembo ya 207. Wana eza mambo ya René nao, baya mambo ya René. Mais ye nde atioko na page na ye, seke eza ya ye. Ya ye kasa yango na bilelo fifa mopepa René. Olobi? Yango bao balelo to de Ferre soit eza dembela misia, Ferre kodembela mutu oyo azovivre na 60 méga. René ena na 60 méga, partage les connexions. Soki Ferre moto aza akoya susu, yo so oza 60 méga, partage bosita pene nga na yasu ve partage bani, eza ka méga moke. Soko moto ya bongo Ferre akodiembela ntango baso, Ferre aza te. Bafale aporte oyo eza mpona intérêt général. Ferre abandi koporte da intérêt général banda depuis dynastie. Nasangisa bayike, nasangisa génération ya génération, bazonga na bafle. Ferre lelo aye ayeli bino festival mpona akotia mpe concert mo. Ferre aza nini na mboko? Ferre aza riche, aza na bamapango, aza million. Nakoloba mpe ensemble mpo intérêt bana nga na intérêt bagaulois nanga, aza na fu po aliki tokende mpena moi aliki oyo tokende, bon, baliki tokende, tosala ngo bamenace te, parce que Ferre, malgré aza Ferre oyo na bake, Ferre lelo makasi ne eza fort, ne eza na musique. Gouvernement, Ferre aleki bino makasi te. Bato boza na baposte, Ferre aleki bino makasi. Ferre aza musicien, mais aosenga kaka ke totala ka oyo peut-être naloba eloko oyo Ferre asali eza mpe bien. Tokozala mpe ke bachange mpe constitution, baprésident bango zwa trois mandat mpona eloko. Oh. Mpona nini te? Omoni oso esalami kaka, toza a Fatshi osala troisième mandat. Voilà, merci à bato tout bazotala biso, bo comprendre, c'est Chouchou de Gaulois. Je suis ensemble avec Chouchou de Gaulois. Chouchou de Gaulois, tosola na ntango omonaki babimisi 3 jours, il y a les 16 et 17 na les 18, esalaki yo ndenge? Bomoni, ngai alingaka nazwa information susu na page ya artiste ye moko. Nazalaki kaka, nazalaki convaincu te, parce que namona wana na page ya artiste te. Je ne pas ezalaki officiellement te ke na page ya artiste akomi ke lesai. Namona kaka, bon, peut-être ezalaki barumeur, bandeko nyonso ya bapage bazwi batietie yango mpona dose mo esprit bagoya, parce que faut oyeba ke avant babimisa badate wana, bagoya bayebiki na kanda, baka komarche mpo naloba pourquoi kaka bino botika chateau na bagaulois. Me bamusicien boza mpe botelemela mpe eloko, botelemela injustice oyo biso mpe boza contre. Soki boye na babembi te na mibale na bakati ya festival oyo. Ok, fali tomona mpena émission moko mpona kotelemela botika. Je pense que même bamission baza baétranger, bayoloba te, parce que bango eza makambo na bango ya mboka, toreplike te. Mais lelo vie na biso tsoni mpe azalaka na bamodi na mboka oyo, pourquoi pas koloba mpe? Parce que aza ambassadeur de la paix. Vie na biso abanda kolinga culture, banda kala, banda osala baaction ebele. Mais eloko oyo mpasi eza mwana maison, moyoki baotala mpe oyeke na koma maison eza kati, parce que Ferre aleka na maison mère. Voilà, c'est ça. Il faut mpe tomona mpe soutien na bango ke te boye na boye, eloko eza mpona intérêt ya mboka, sala mpona boye. Tomoni mpe biso bana maison mère bamarché, tomoni mpe babiter bamarché, bato bolingaka ndenge momboshi bomarché, bato bolingaka bakabi bomarché mpe, pourquoi pas peuple congolais e marché? Même bawario bakomarché. Pourquoi pas? Pourquoi pas bamarché? Yokanisi soki yo oza wario, ndeko na mwasi aza peut-être aza mpe gola to aza moto ya maison, aza mposa kotala artiste moko ya Afrique amonaki libanda, mais sikoyo emanke ye. Boni na minute oyo bastress eza na bacongolais, oyebika ligue tokende dans 2 ans tokosoka bakocontinue na tokokoma lokola bamoko bamike bacoréen banzoto mike tokondakonda toasu na sentiment ya nini. Oyeke lelo soki na minute oyo bafungo basala ouverture ya DV loterie, oyeke Kongo tokovide nyonso vérité oyo nga tina papa nga beta DV loterie amonaki ah nakokenda na etats nango fe awa ba live nanga namona live nazala na mais sikoyo nakomo na dégoûte mboko oyo na dégoûte yango parce que lelo toza na mission oyo azopesa mboka na biso honneur partout azokende. Feke lelo asalaka mosala, asala batâche oyo ebongi ke bato baodétourner bato bakale basala yango. Fe aza le seul parmi bango bale seul to natia parmi ya mission numéro 1 oyo akenda mpena devant communauté internationale adénonce ke na Est kuna baboma biso, ayembi atie fine na risque kaka mpona gouvernement, kaka mpona baposte oyo bondonda wana te. Enge ezala pe te, enge ezala bien ke bozwa mwa raison ya affaire mbongo ebima na caisse ya leta yango ye moko tofinafina, mais mona mbongo na ye moko ebimi na poche nde mona musique nde moko abetaka nde bagolo basomaki basimaka ye abimisi budget na ye. Adépense plus de 500 000 $ ekende kaka. Badépense badépense, bomona bato moko otiaki ba midi franc, otiaki ba idée te, mais ozolingaka ezala te mpo ezala te. Yo prépare bato nini? Mpo soki oza na péché eloko moko boye, prépare mpe eloko moko boye to prépare oyo. J'ai suivi Zakari Baba Basue, il a dit mpona osala eloko na Congo réussi, il faut ozala bien na Fally. Tu es sûr de ça? Bon, nga moi, ah, nga nakomi namona nakomi moso sentiment ele mongo akosala avie na ngai, evie na ngai kabelanga mbongo, nakozala bamesure ya kokumisa oyo, mais so nakokumisa au-delà, c'est komi sentiment conjugal. Oui. C'est comme sentiment conjugal. Yango c'est ça le mot. Sentiment quoi pour to nabona tia mission moins de 18 ans na masquant parce que eza na batala biso. So wana wana ozolobela bongo naza clair te, papa. Oyebi eloko mosusu, bon, nga nakomona moi sikoyo tokomona ndimaka bato mosusu banome baokonome, je ne pense aza bino obengama honorable te. Yokanisi soki soit disant soki aza honorable, bavota ye, bakoyaka bavotaka ye. Nga bi moto aza oyo aza mpona peuple, faut aza neutre malgré mosu na biso ya neutre ya neutre ezalaka te, parce que lelo bona média neutre ezalaka te, parce que oza na basentiment no na kati. C'est ça, alobi toka équipe akumisaka, mais ntango nayebi ke nazalaki eli na mboka moko boye eza na Baluba, Bakongo, nakodefendre kaka Bakongo te, faut défendre Baluba. Pourquoi mutu nga ningaka sorti médiatique ave na biso abimaki alobaki naosala esika bovotenga naotongela bino nini nasoya na parlement, banda bomoni bavote, bomoni deya na parlement siko po bomoni kaka. Nayengaka na poto soki ayeki na bandi bilobaloba. Sikoyo yo abi basentiment so ekoma, il faut otala yango bien. So otali mpe aloba eza sentiment ya kifanatique te, ekomi sentiment conjugal nini yango toloba, ekomi sentiment ya takuzu. Ah, il faut contrôler le langage. Te, nabi langage ke nabi. Je suis pas d'accord avec toi. D'accord, mais vérité na Bible. Non, tout cela. Na Bible, na Bible. Ezaloba selon Jean, nabi yoloba selon Jean te. Selon Jean. Sikoyo nga mpe selon nga sikoyo ozokondane nga point. Mais omona ba geste ba genre ba manque ba extraordinaire biso bana mbwa. Donc oyo abima selon nga. Un jour kuna mwa Bible selon Suzaka alobaki boye ezali sentiment conjugal eza mabe. Ngai nakota na histoire. Nasali mabe. Wana Zakari. Nalobi nabi basentiment soso otala te, ekomi basentiment conjugal, ekomi sentiment so ya normal te fanatique te. Nga nangaki ezala mpe contre moni, nazala contre soki bazwaki faya nga abanda obeta neti na Bandal nanga pesa exemple, mais bazwi mpe bato bakufi na stade, mais bonine mpe concert Fally po ani na banda na stade Martyrs na voix, mais Fally toza d'accord ke na stade Martyrs il faut minimum bato wana epema na kimia mpo bato bakufi kuna batika na baactivité wana. Wana toza d'accord, eza te toza likunya mpo ata moto abetanga apesa nini le meilleur 2 jours, eza déjà 2 jours. Mais ba 2 jours wana tobeta beta beta moti mpe eza réussite te. Poani yo okomi mboka okoma te, mboka okoma te, ntango okoma il faut consulter bakolo mboka. Soki oyebisanga basecret ya badouble bana bayebi yango te, rena wera ti bon approchaki bango, approchaki bango te. De face eloko Mike Kalamba azalaki koapproche kasi Mike Kalamba abetangaka jour moko. Mais alukaki wera mpona secret. C'est ça te. Lelo Fally na plainte oloba te, Fally aza populaire na bafanatique na ye oyo baza mpena bafanatique, baza sans envoûtement, bazalaka envoûté moko bacomprendre ke émission akosala biso baosutuka. Wana bawarrior oyo olobela boye. Nazo vérité. Bayaka mabe. Nazo biso vérité. Nazolinga émission nango eza na bacommentaire. Te, nga mpe naka ofinga te, nga eloko elekaka bamission tout. Naleki neti nga nakoleka bamisien naloba, naleki bona neti Fally nakoleki na nini, bon, imbécile c'est trop dit, naza eloko te devant Fally, mais oyo ezalaka kati na nga, musique afe nde eleki ye. Nyonso kasi na beto ya kasi Voilà. Eleki ye parce que match akobeta, tomonaka tout le monde, omonaka oyo tomona meme mpe tongo ozala mpe neti nga nazala mwa épuisé. So na yebeke Ferre eza concert ya Ferre, bon, Ferre eza daye, tomona baconcert, bon, bato mpe bakufi mwa baa mpe bacongolais, peut-être baza mpe bagaulois oyo bakufi wana, tokozala esengo teke baninga bakufi, bino bozosepela. Mais sikoyo eza eloko moko mpe ezali esami esalama na lien oyo bato bakufi te. Mpe en plus eza mpe concert moko te lokola ya baconcert nyonso, eza festival, eza rien à voir ke tokobanga débordement oyo bato bakotutana, eza bongo te. Mais sikoyo boza contre ngo poani baactivité. Je pense que pasteur na biso mpo natanga kombo te, aza na activité na tata Rafali wana te. Bandimi. Baza tanga na nini te? 3 jours. Baza 3 jours, 3 jours. 3 jours. Baza tanga ya débordement te po parce que église wana mpe eza ya monene, ebele. Bafidèle mosusu ya baéglise mosusu bakoya. Pourquoi kaka ya Ferre? Pourquoi kaka Ferre abeta concert nono ya ye moko nono ya Stade Martyrs? Eza kaka boye, bacrele bavadame boye na boye na afuti nini te boye. Est ce que eza normal? Ya Stade Martyrs ezalaki Vandame ya tour de Jackie, nayebi te Jackie to nani. Voilà. Qui est derrière buzoba oyo? Qui est derrière nini, motema mabe na mandat ya président de la République oyo? Le président abuni, président asali combien de voyages pour investisseur baya, asali combien de voyages? Mais enfin, mwana nga na koloba, tozwi bainvestisseur makasi oyo baye na festival oyo bamise ba plus de 1 million. Bayisa biso bagouvernement leka te, bainvestisseur bayaki plus de 1, bayasi biso eloko nini basali mpona mpe ya Congolais akendaka sombi to asala bénéfice. Mais mwana mboka abi te na kosenga aide ya gouvernement te, abengisi bapartenaire na ye, basangani bwa tosala yango mpona intérêt mbo ako se pa ko se masquer. Abi bon, ça va, bimisa producteur to ko osala yango na Côte d'Ivoire, aza possible osala yango te. Kasi vous pensez que soki baivoire bazwi so eloko boye, baosepela te? Baivoire baza lelo fier na famille na bango, baBrazzaville baza lelo fier na Facebook na bango. Biso biso na kiti toza na nini? Toza fier na Fally na biso. Wana kiti ya so botie monument, motu kiti na wana boko boya otala elonga papa kiti, c'est n'importe quoi. Bobese fe na biso table nakela village na wana, bato bayebi, c'est ça na sens. Et c'est comme la raisonnaka mpena mboko, il faut koma royaume mboko. Président, comment ça il faut dictature ekota, faut dictature ekota ya makasi, surtout na bamembre ya gouvernement. Boye na basentiment na bino ya bamusique, boye nao na kati ya na kati ya na kati ya gouvernement. Ok, voilà. So bote gouvernement, moto atie bino na vandisi bino eza Fatshi Béton. So bote peloko eza mpona mpe ya bien ya mandat ya Fatshi Béton, otiki yango, otiki yango. Siki bato bazotelemela festival, bazotelemela Fatshi Béton. C'est ça, oui. Oyo Fatshi Béton mpe na bapropagande akotema mpe bon na miti oyo boyoka, boyoka boyi festival ezala Kinshasa. Bon, na obakisa sikoyo eloko boye, bosepela bato, yoka si bato basepela te, bakopesa banda mpo nango te. Otika Ferre aza politicien te. Ferre na bino soso otali, abwaki biso mama Olive, abwaki ex président biso, abwaki, ayembi Ufadi Beta, ye asambwisi na koyemba, ayembaka badavid manga, aza musicien. Apostele na poste ya nani? Nani bowela poste na ministère ya nani? Boyebisa biso, biso ya cachette, boyebisa biso mpo alingi oyo tookende otinda Ferre apostule, totina soki Ferre apostule sikoyo, alingi oyo tookende otina soki bago mpo biso moto ya rebele na Kongo, totina posé comme ça. Soki ata na kuna président te, président Fatshi Béton avandi déjà, ata na gouvernement, na gouverneur na Kinshasa. Le gouverneur, premier ministre mo apesi te. Voilà, tokoki question mayembe mayembe na suka ya émission na biso. Na nini tuna question moko ezalaki très important, eyelaki nga déjà na motu. 20 mai baboyi, balobi entre Palais du Peuple to Ndolo, seke kuna bato bakokufa te. Omosala na yo moko. Bango baponeli Ferre Ndolo na Palais du Peuple. Yango natuni, seke kuna bato bakokufa te? Moni moni mboko batoko na ye, Nzambe nde atia biso, topesaka, nayebi te. Oyo tala raisonnement ya bato, tala raisonnement ya bato oyo baogérer mboka. Pas tout le monde, mais certaines personnes oyo baogérer na côté oyo baosala makambo baosala. Siko raison na ngai, yeba raison eza nini? Oyo festival yenge ebetama, raison eza nini? So eza mpona oyo baobanga plein, so plein plein esalamaka na 20 mai. Bazoyeba teke nde baoretarde, bagolo bawa sukanda boloma esama su ya mabe oyo so Oyo mamu baosa eza publicité so ya makasi. Ya makasi koleka kutu. MC bato bangai ya festival wana par exemple bangai ya 5, mais bato bangai susu 20. Bosa tene na nini? Soko différence nini eza na oyo l'église oyo biso ebeta na 20 mai, na 20 mai na Ferre, na festival ya Ferre, na nini, na palais du peuple, bato bakoya te. Bakoba mpe eza palais du peuple, eza mama du peuple. Soki na palais du peuple oya ese raison oyeba te, ezali yo na kati oyo ezaki motema mabe. Ezaki motema mabe. Bango babulo lokola baosala yango, baoza Ferre passe or nde bazoboma nde keti na biso. Tofandi combien des années, tozwa bamisia makasi ya ndenge nini ya oyo mpe baba baza danger, basala nini mpona ya mboka? Basala nini mpona mboka? Rien. Mais tel effect, ok, ekoma biso ata cette fois-ci, oui, tondimi batiango ata na nakoloba nini, batiango ata na toilette. Esalamaka. Esalamaka kaka so eza mpona lokumu ya mboka biso. Kaka toza bapatrimoine, toza mpona susu ya mboka na biso. Lokwa toza na bainfiltré kati ya bagouvernement biso, balingi avancement ya mboka. Oza oyeke culture eteka mboka koleka makambo ebele. Culture, échange, sikoyo apesi wana mpeza échange culturel. Non, mais le problème eza simple. Sortie médiatique ya Zacle, abimisi bapropos mongo, esali nga mwa mpasi mingi. Est ce que toza obligé na mboka oyo tokomisaka Fally? Na ndenge ye nde atikali le seul musicien. Na ndenge nini? Mpo na nini asali akumba akusi na biloko nyonso asala? So bakumisa bato, bamoni bakumisa, bakumisa bato bapona Barabasi mpe na époque ya Jésus. Olobi? Bato bapona mpe Barabasi na époque ya Jésus te. Batika Yesu, baponi Barabasi. Baki bato, baki kaka bato te, baki na choix na bango te. Mais mobiki ezalaki nini? Ezalaki moko ke Ferre Gola. Yango nayebisa bino, Ferre lelo aza na bapa ya Yesu. Yesu ayaka mpona peuple Israel te. To amoni peuple eza, oui, c'est bon, akomi mpona humanité. Siko lelo mpe Ferre lelo andima atika bagaulois na ye, atika bagaulois mpo mpe na kati ya bagaulois bainfiltré baza. Lelo bakomotomboka tomboka dans les pambo, bafanatiques bamotomboka tomboka, oyo bapesa bamotomboka tomboka. So akomi mpona Kongo mobima, tali teke so asali festival, bana maison ma bango baodonda. Oyo kozala nani tabi te, nakipe te, nasangisa, parce que naza le seul papa lotikali nde papa mbakenda, papa tabo eza Ferre kola papa Herve. Sikoyo omona lelo tomona yango normal, parce que makambo bagrande baleka nango, bato baa bagrande baleka na baétape boye. Soki na vino baobundiso te, seke obengama te. Seke obengama te. Tokomi na biso na suka émission na biso. Chouchou de Gaulois, bato baretenir nini na passage na wana Congo Source Télévision? Bon, bagaulois wana, bagauloise na bacongolais, eloko koretenir kaka eza ke toza na choix te. Ferre lelo nde bakokoma bapa akokaka te, ye kaka ye alelaka alelaka. Oui, Ferre aza na makasi ya kobunda contre gouvernement te, contre baministre na baministre na biso te. Ferre na makasi, fo batika atema na podium ayemba. Moi, je ne pense pas. Yo ozobenga na ofina Ferre ya kobeta te, mais oleki na oyemba na mofi, moto akokaka te. Ye eza ministre ani oyo nyonso boofina, aleki Ferre na oyemba. Bolekele boofina na bino ya makasi, parce que baa baposte, parce que na koyemba mpe aleki bino. Donc oyo bokoki kotema, oyebaki na vie, moto aza complet aza, moto akokaka aza te. Lelo ayo lobi ya moninga. Je pense que bino baministre, bino bagouvernement biso boaza mpe malgré kozala na baparti no, mais un su mwana na ye alingaka Ferre, mwasi na aza gauloise, kingani bo aza moto ya maison mère, oyo ozala wana. Donc bosala eloko te, obwaka so ezongela yo moko. Donc ça sert à rien ya kopekisa Ferre abeta, boprivilégie ya mosusu. Bozala neutre. Président Fatshi alobaki ke bana mboka bainversi afin moto abimi en tête d'affiche eza Ferre. Aye koinversi na mboka, nabengi bapolitere ya mindele, boomona baimage, baye bainverti na mboka na biso, parce que eloko totika wana na Congo oyo azosala lelo bacongolais be naloba yango chaque eza rapport sexuel na Ferre Gola. Donc so bakoprivilégie so ekoma totika wana rapport sexuel, bazeme ko tokoma Chine, tokoma Chine, ekoma mpe mosu na yebi na beti ekona kana wana nzemba Ferre omoni Ferre sauve nga. Mais soki bata de Ferre aza te, mwana lobi mwana sikoyo totokoma Chine to bokosa Kongo bakoma bachinois. Donc botika feti Gola ezala, bovanda, botala nsima, bozonga motu. Ferre ayemba, Ferre ayemba, botala nsima, bozonga motu. C'est un peu ça wana. Mpona susa, napesi kaka bamoti na bato balinga Chouchou de Gaulois wana. Moni PDG Tedi Kadima, babi bonjour, ezala loboko na poche ava loba no akosi loboko na poche. Chouchou naleli mabe. PDG Tedi Kadima, napesi bambote, napesi mbote na JR Flambembo, Flambembo, napesi ba Fambembo, Fambembo, napesi bambote depuis Paris. JR, napesi bambote. Mama na Nangombe de Paris, bambote na yo. Napesi mbote na Frida Bulu, mwasi Nzambe. Soki namoni, namonaka mama Sylvie Elenga. Napesi mpe na Angola Sylvie Delix, Modali Delix, Hervé Bosita pene toujours, babi ezalaka bongo. Tolongoli mwana elandaka wana. Tracy Mwape te? Tracy Mwape, ah mère Tracy Mwape, napesi ye bambote. Napesi la grande gauloise, natina baptise mama gauloise. Ah, chrétien. Alongwe. Aza chrétien. A chrétien. Kaza gauloise. Les chrétiens sont des gaulois. Donc c'est un peu ça quoi. Gauloise mpena makasi omoni ah esopi oyo gauloise apesi bango te toyebi te imagine ndenge nayebi te mais nakoyebaka na nsima caméra. Voilà, merci à biso tokutani mbala ya nsima. Allez, vous aussi, ciao.